tu ne commettras point d'adultère, tu ne déroberas point, tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain, tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Pour les cas sous na bazembo ndenge tolobaki na bakoriste bakopesa biso banzembo mibale na susu te. Mwana pe tata Molimo Santo okomi na ngonga na biso totanga mokanda oyo tobongisaki mpona mokolo ya lelo. Na yango wana biso nyonso tokende kotala na mokanda na biso ya Jonas. Premier verset, du premier verset jusqu'au 17e verset. Tokozala mwa molai mpona kotanga me mpona kolimbola e tokozala mwa mokuse. Jonas 1, 1 à 17. So tozwi mokanda ya Jonas, tokotanga okombo misato abuli, okombo tata ya mwana pe tata Molimo Santo. La parole de l'Éternel vit adressée à Jonas, fils d'Amittai, en ces mots. Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle, car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Et Jonas se leva pour s'enfuir à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Il descend à Jappo et il trouva un navire qui allait à Tarsis. Il paya le prix du transport et s'embarqua pour aller avec les passagers à Tarsis, loin de la face de l'Éternel. Mais l'Éternel fit souffler sur la mer un vent impétueux et s'éleva sur la mer une grande tempête. La navire menacée de faire naufrage. Les mariniers eurent peur. Ils s'implorèrent chacun leur Dieu et se jetèrent dans la mer les objets qui étaient sur les navires afin de les rendre plus légers. Jonas descendit au fond du navire, se coucha et s'endormit profondément. Le pilote s'approcha de lui et lui dit: pourquoi dors-tu? Lève-toi, invoque ton Dieu. Peut-être voudra-t-il penser à nous et nous ne périrons pas. Et ils se rendirent l'un à l'autre. Venez, tirons au sort pour savoir qui nous attire ce malheur. Ils tirèrent au sort et le sort tomba sur Jonas. Alors il lui dit: dis-nous, qui nous attire ce malheur? Quelles sont tes affaires? Et d'où viens-tu? Quel est ton pays? De quel peuple es-tu? Il leur répondit: je suis hébreu, et je crains l'Éternel, le Dieu des cieux, qui a fait la mer et la terre. Cet homme eut une grande frayeur, et il lui dit: pourquoi as-tu fait cela? Car cet homme savait qu'il fuyait loin de la face de l'Éternel, parce qu'il leur avait déclaré. Il lui dit: que te ferons-nous pour que la mer se calme envers nous? Car la mer était de plus en plus orageuse. Il leur répondit: prenez-moi et jetez-moi dans la mer, et la mer se calmera envers vous. Car je sais que c'est moi qui attire sur vous cette grande tempête. Cet homme ramené pour gagner la terre, mais ils ne le purent pas, que la mer s'agitait toujours plus contre eux.
Alors ils invoquèrent l'Éternel et dirent, ô Éternel, que nous fait pas périr à cause de la vie de cet homme, et ne nous charge pas du sang innocent, car toi, l'Éternel, tu fais ce que tu veux. Puis ils prirent Jonas et le jetèrent dans la mer, et la fureur de la mer s'apaisa. Cet homme fut saisi d'une grande crainte de l'Éternel, et ils ouvrirent un sacrifice à l'Éternel, et ils firent de vœux. Na kombo tata mwana pe tabono santo to kosinga kolimba ici eza Jonas 1 à 16 eza 17. Tikete toko kwa kobondela kombo misa taboni. Tata Nzambe nkolo Yesu tata mwana santo to zengiso bino matondo mingi ndenge kobatela kibiso uta simen elekaki tala onyonso ya mabe to sala ki liboso na bino mais bino bozakaka Nzambe ya bolimbisi bolimbisi makambo ya biso nyonso pe bo sungi biso pe bo komisi biso na mokolo ya lelo tala ndenge na telemi liboso ya ba na yo bao ba tanga bato mayele bazana bwanya kolika pe ngai tata la tangai tiketo kwa kolobela na kati na ngai o nyonso na koloba e kwa kosalisa biso nyonso toza awa ko mokolo suka to kwa kobika na kembo na yo okombo misato abule okombo tata ya mwana pe tata mwana musanto amen. Na kombo tata ya mwana tata mwana musanto papa mama Kimbangiste na bakoba yake na sima totangaki na mkanda na biso ezaki ya Psaume 98 tobandaki na premier verset pe tosukaki na 8e verset. Mukanda na biso ya Psaume baza koyebisa biso que chantez à l'Éternel un cantique nouveau, car il a fait des prodiges, sa droite et sa main saint lui sont venus en aide. Ndenge ya koyembela tata Nzambe, ndenge ya kokumisa tata Nzambe, parce que wabike ye maboko na ye tata Nzambe musantu yango esalisaki pe ye po ako akosala makamusi na mokili. Papa mama Kimbangiste toyebi très bien ndenge ya koyembela tata Nzambe ezalaka ndenge nini. Soki babi toyembela tata Nzambe bandeko na biso ya kala babande ko utiliser ba instrument ya ndenge na ndenge mpona kokumisa tata Nzambe mpona koyembela ye. Babi Éternel a manifesté son salut. Il a révélé sa justice aux yeux des nations. Que tata Nzambe ye azako mimonisa pe kotalisa bato ndenge nini na mokili nyonso ye aza Nzambe na makambo o nyonso ye asalaka na makambo nyonso o tata Nzambe asalaka bato na se mokili Nzambe amibombaka te amilakisaka po nini po bato bako koyeba ye o nyonso wana yango na nde lokumu pe nkembo yo kozongela ye tata Nzambe nde yango wana tata na biso David aza koyebisa biso na mokanda oyo ya Psaume. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous habitants de la terre, faites éclater votre allégresse et chantez. Toko wako kosala kelele moko penza na koyoba na mokolo ya lelo ndenge nini ya kokumisa ye kosanzola ye tata Nzambe. Parce que soki nga na yo toyembeli ye tata Nzambe mokolo ya lelo yango wana pe ye tata Nzambe azalaka na atondaka na esengo atondaka na bwanya na makambo o nyonso ngai na yo toyembelaka ye ya solo lelo eza mokolo ndenge tolobaka jour et nuit ya kokumisa tata Nzambe. Bakorisi bapesaki biso banzembo moto na moto ayokaki nzembo na nzembo ndenge bayembaki bakorisi ezaki banzembo bayembelaki biso ya mabondeli ezaki banzembo mosusu ya kosenga
makasi liboso tata Nzambe pe banzembo mosusu ya kokumisa tata Nzambe nyonso wana eza pona nini pona ko manifester oyo esengo liboso tata Nzambe. Chanter à l'Éternel avec la harpe, avec la harpe chanter des cantiques. Surtout aux akoyembe la ba harpe ne toyemba kangana pour moi qui magis. Ezaka ba instrument. O penza ba yembe la ka pe ko kumisa tata Nzambe. Biso ngana yo awa tozala ba harpe te, mais la ba place mosusu ba harpe ezalaka. Ba instrument moko penza ko esaleli penza pona koyembe la tata Nzambe. Alors on a yo lelo tokoloba art na biso eza nini mongongo na biso na yembe la tata Nzambe ndenge nini na kumisa tata Nzambe ndenge nini simene le kaki na monoko nanga est-ce que ezaki ata 3 4 chansons na banda ata ko yemba taso na yo kaki te na télévision bien est-ce que na monoko nanga est-ce que na kumisa ki tata Nzambe to se poser des questions. To mi tu na ba question wana. Oske mungongo na ngeza ya kotia songi. Ka koloba kama kama upenza ko kamwa bato. Est-ce que ezaki mungongo ko yembe na tata Nzambe na kumisa ki tata Nzambe. Moto na moto aza témoin ya ye moko place pour vendre wana. Simene le kaki to yebi ndenge nini to tambolaki. Wana akoma kimangise baza ko yebisa biso ndenge ya ko kumisa tata Nzambe. Avec les trompettes et au son corps, pousser les cris de joie devant le roi de l'Éternel. La trompette, il va s'appuyer sur biso. La trompette, il appelle un instrument de sous. Au pensa, il y a pour sens de la paix pour nous s'entendre Nzambe. Tout pousser des cris. Il y a esengo, nanani, na mokonzi. O ya sala likolo penasi. Qu'est-ce qui fait la mitu na kaba question? Soki ngai oyo Nzambe akela ngai na mokili oyo pona kosalela pe kokumisa ye. Soki na saleli tata Nzambe te, na kosala ni mosusu. Réponse est ça, na kosala Satan. Satan nde moto ani bali. O moto oyo ami mona pezala azaki ange. Kuna likolo ami mona ki azaki na orgueil ke ye na tata Nzambe de bazali wana. Mais tango ayoka ke non. Bakeli pe moto mosusu Adam atali ki Adam pe azawana pe bakisi moto mosusu Eve anyonso wana alingaki pe azala nini akende ko séduire bango po ye ndenga aza en contact na Nzambe te po lisumu wana pe bango pe basala pe lisumu asepela papa maki mangisi. Alors totala ndenge nini tokoki komi poser komitia. Est-ce que naza na place oya Satan oya séduire bakoko na biso Adam na Eve po ba kwa kozala na zela na yewana ou bien naza na place ya kokumisa tata Nzambe. Question eza o mutuna eza yo na ngai to mitunaka. So to yembeli tata Nzambe te so to kumisa tata Nzambe te. Réponse eza kaka yo moko nde oyebi. La mer, que la mer relatisse avec tout ce qu'il contient, que le monde et ceux qui habitent éclatent dans les graisses. Bazako bisaka ndenge nini mai ou bien ba océan bango pe ba kumisa na tata Nzambe. Surtout que la rivière to mona ka ndenge nini mo pepe soki mo pepe bandi na mai wana. Ndenge mai etambolaka ezalaka ba mouvement nyonso wana baza koyebisa biso ezalaka kokumisa bakumisa na tata Nzambe. Alors papa to se poser des questions pour moi qui mangisi. Soki mai etelemi eza kokumisa tata Nzambe mais ngai na yo toza ba openza Nzambe akela biso ndenge na lolenge na ye toza kokumisa ye te. Yango nde papa dengeda wande koloba keno mabanga ekobanda kosalela pe kokumisa tata Nzambe. Alors surtout to kiti na se awa na mokanda biso baza koyebisa biso ata openza bangomba babike que le fleuve batte, le mer
et que toutes les montagnes poussent des cris de joie. Que bamayo nyonso penza oba ba océan ba fleuve wana ebeta maboko pour kokumisa Nzambe. Na bamwa bangomba pe eko pesa ba cri de joie ya kosanzola pe kokumisa Nzambe. Mais ngai tata Nzambe akelanga po nako ko yembela ye pour kosalela ye. Mais mongongo na nga na kangi yango naza kokumisa ye te. Ndenge tata Nzambe azosenga. Mais na mitie wana mais omoni ke mabanga, tomoni ke ba fleur, tomoni ke ba ngomba, besa ko beta maboko pe ko kumisa tata Nzambe. Tokotuna mangai na yo. Mutu amokila ko kiko juger biso te mais Nzambe nda ko juger biso. Papa na biso abande ko loba mikonyo so papa diangeni. Jour wana na ko sala arbitre. Alors arbitre na yo wana so bitoye baka très bien arbitre ndenga zaka so batie na match. Mosala arbitre na match zakani azaka juste atala ka penza ke so faute za quelque part à signaler, à siffler. Alors so papa na biso abande ko yisa biso ke akozala arbitre jour wana moto na moto ako zala kaka bakabanda ko tuna ye oyaki kozaki na mokili nini osalela ki tata Nzambe ou bien ngana yaki na mokili pona ko kabwa na bato pona ko séparer bato ko diviser bato na lingomba so bato ba se séparer na lingomba tata Nzambe ngana sepeli na biki savoir natika langa moko natika ka boye po ngana sala boye papa maki mangise eza pasi pe mingi ngai na yo so tozala bizaleli wana na te to tika po mokolo wana papa te mama te la kozala te pona kosilisa mokanda na biso presque oyo totangaki ya son toleki na mokanda na biso ya Exode. Mokanda na biso papa mama kimangiste Exode ndenge batangelaka biso mikolo nyonso toyebi bato mingi balekaka place oyo pe bayebisaka biso batangelaka biso mokanda oyo pona nini mokanda oyo batangelaka biso jour et nuit. Est-ce que toza lisusu kaka masumu ou bien tosi totika masumu pona nini tata Nzambe jusqu'à maintenant alobaka te pona lelo bobanda botanga lisusu mokanda oyo te bobanda kotanga mikanda mosusu toyebi très bien ba question on est mamituna on a tuni moko na moko toyebi très bien parce que ngai na yo jusqu'à maintenant ti lelo tozaka kosala ka mabe soki mabe esili tata Nzambe akosepela pe akoyebisa biso kino mokanda wana libe ko botika yango lisusu kotanga ngote tokotanga yango pe toko koyoka lisusu bien mokanda oyo eza koloba nini pona ngai na yo papa mama kimangiste. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant: je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Tu ne te feras point d'image taillée, ni de représentation quelconque des choses qui sont en haut dans les cieux, qui sont en bas sur la terre, et qui sont dans les eaux plus bas que la terre. Tu ne te prosterneras point devant elles, et tu ne les serviras point. Car moi, l'Éternel ton Dieu, je suis un Dieu jaloux, qui punit l'iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération de ceux qui me haïssent, et qui fait miséricorde jusqu'à la 1000e génération à ceux qui m'aiment et qui gardent mes commandements. Tu ne prendras point le nom de l'Éternel ton Dieu en vain, car l'Éternel ne laissera point impuni celui qui prendra son nom en vain. Souviens-toi du jour de repos pour le sanctifier. Tu travailleras 6 jours et tu feras tout ton ouvrage. Mais le 7e jour est le jour du repos de l'Éternel ton Dieu. Tu ne feras aucun ouvrage, ni toi, ni ton fils, ni ta fille, ni ton serviteur, ni ta servante, ni ton bétail, ni l'étranger qui est dans tes portes. Car en 6 jours, l'Éternel a fait les cieux, la terre, la mer et tout ce qui est contenu, et il s'est reposé le 7e jour. C'est pourquoi l'Éternel a béni le jour du repos et l'a sanctifié. So qui très bien. Et banderon atangi mukanda du premier jusqu'à la verset où na se stoppé wana.
Nzambe kaka nde aza koloba pona ye biso bato to ko simba mideko pe ko sala o tata Nzambe aza kolinga. Eza mibeko nini eza kotalisa biso moto na Nzambe. Toki kozala banzambe mosusu te. Toki ko s'incliner kofukamela oyo banani bastatuette wana te. Tokoka kozala to se rappeler mokolo wana ya lelo nyonso wana eza koyebisa biso mokanda oyo nini devoir ya moto na Nzambe. Papa makimangisi tokiti na se ona o mibeko mosusu wana etikali 5 wana yango eza moto na moto. Parce que oya liboso 5 wana totangaki eza moto envers devoir oyo aza na yango liboso ya tata. Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans les pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Auto bandi wana basa ko bisa deza so tu oza ko honorer ko tosa ba parents na biso. Po ba jour na biso, po mikolo na biso e ko kozala molai na si ya mokili oyo. Ba boti na biso to ko kozala ko tosa bango. O balobi te boboti ke o Nzambe balobi Nzambe awate me o eza ba mibeko eza moto na moto mususu kotosa ba boti na biso. Tu ne tueras point. Tokoki koboma te. Koboma moto eza banzela ebele mingi ngana we tokoki koboma bato. Monoko na biso eza presque tokobaki eza presque eza acide. Makambo nyonso tolobaka. Makambo nyonso to salaka so avant to toloba il faut to tourner langue de balobaka. O tourner langue est-ce que maloba oyo so na lobi yango boye ekoki ko sepelisa na Nzambe pe ko sepelisa bato to bomaka bato à travers monoko na biso maloba na biso. Parce que comme ezaka kozwa ndeli ou bien kozwa peut-être moi bundu boye au memote bizana biso déjà comportement ya monoko na biso eza presque place pe et eloko mo penza ko bomaka. Tu ne commettras point d'adultère. Ngana ko kimangise to yebi très bien. Kimbangise to ko kosala ekobote. To ko kosala makambo penza o penza eza conformément na lingoma la biso ndenge esenga kabiso. Mengana yo leloyo toza kosala makambo penza jusqu'à maintenant. Toza kaka na moi mabe wana ekobo. To sel makambo quelque part to kuta na mototel to sel ma bêtise na biso kuna to senga ta bolimbisité oza OK ta epa ba konzi pourquoi ko yebisa ba moke papa maman ou bien bo baza ko mabiso na lingomba la biso ke na sala ki boye na boye kobo boko ko limbisa ngai te to mi bombami. Je me rappelle et tozalaki na Congo ezalaki na tango moko beza babatizaka bato nazalaki na camarade na moko boye tobande koyeba na ye mais jour babatizaki nga effectivement na bande komona ba cérémonie so ezalaki ke paso azalaki wana te na cérémonie oyo beza ya batémoin mais jour beza bakiba babike bazonga sima baya na moni moto wana telemi aye yepe ami tie na place wana ba ya bato azonga sima na bande ko comprendre nini esale ki moto wana nzoka moto wana camarade nanga wana asala ki ekobo alors na suka wana toza wana na molongo wana moto tozo ba cérémonie wana eleki bien na simande na tumi moto moniko yo yina moni yo kana nani mo place wana ezaki nini abino moto moni ngai atembi ate lo yebisa ngai ele ko nini peza biki ya solo na ningaki na yebisa yote
nansepaki mwasi ya bato nde yango wana mpenza nasengaki olimbisi nakendaki kwa bapaster oya boye basambelaki nde kino ifo nazonga lisusu oyo nazala kosalela Tanzanie parce que ezalaki liboso nani mwa libanda nani ya Lingomba effectivement bande koyemba te baactivité nyonso bande kosala te omonki moto mpenza aza na susi wana ekozala pa oyo azalaki exemple na ye ezalaki ya koansete mosusu peut-être ekozala mpenza oansete te mais nano te obali te mais oseleve déjà ovandaka na mwasi na ndako na yo mpe osalaka makambo nyonso mpenza oyo ya libala wana mpe eza pa ezake ekobo mpe lisusu adultère papa makimangisi ngai na yo mpenza soki toza na makambo ya boye totika tozongela ta nzambe so nzambe alingi aloba makambo wana mpenza amongi mpenza ifo ngai na yo tokoka kobika na mokolo ya suka tine derobera point tokoki koyiba te toyibaka na banzela ebele oke peut-être na shop ozwi eloko mosusu mpenza obosanaki otaki na poche mpona kofutela ofutela yo mosusu wana eza wana sur place wana oyo babeza bakashi wana zaka wana mais oyo mosusu oza na yango oyibi wana mpenza eza koyiba ou bien oke na shop oke quelque part opesi mbongo bakisi mumba na surprise ya mbongo wana otalika boye nzambe akumisa moto yango mpenza nzambe asali elo zongisa mbongo wana parce que ezaki moyibi papa makimongisa kimoyibi mosusu eza na bamisala tosalaka baloki mpenza ya place ya camarade na yo atikaki wana eloko mo mpenza ofungoli mpenza ozwi eloko wana ezalaki wana soki ezalaki mwa mbongo mpenza ozwi yango soki ekwei na se ozwi zongisa kimangisi aza exemplaire mpona bato mosusu mpo bato bakoka kolanda biso ifo biso tozala bato mo mpenza ya kopesa exemple. Tu ne porteras point de faux témoignages contre ton prochain. O penza nde eza mai ya komela papa makimangisa lukuta ngai na yo penza il faut tokoka kozala ta journée moko tokosa ta kokosa ke koloba vérité soki okosi te soki ngai na yo tokosi te wana penza omongi penza moto aza malade abeli papa makimangisa totika bizaleli wana ngai na yo so tozali ndenge bayebisaka biso soki oyoki eloko moko penza nano te oyoki yango très bien te tuna sala bainvestigation mpo kokonfirme makambo no soki okonfirme yango boye directement déjà olobi déjà makambo ndenge ezali mais ezalaki boye te wana penza tosali penza o penza lukuta liboso ya bato tobomisi bato so bato babomi bakufi makile nyonso wana ekozala na mutu yawe mutu wana parce que obimisaki na ebandela lobaki ke monoko na biso eza eloko moko eza tuko lobaki eza moto ekoki kopelisa ta presque zamba so tolobi mabe penza eza makambo moko penza ya kobomi bato mingi tokoki kofaire bato badiminue na volonté penza kosala tata nzambe foi na bango ekiti mpona ni parce que ngai nalobi mabe parce que ngai nalobi lukuta liboso ya bato wana totala comportement na biso totika bisaleli wana tu ne convoiteras point la maison de ton prochain, tu ne convoiteras point la femme de ton prochain, ni son serviteur, ni sa servante, ni son bœuf, ni son âne, ni aucune chose qui appartienne à ton prochain. Bayebisi biso tokoki kozala mwa oyo koanvie biloko penza oyo eza na moto camarade na yo bien ndeko na yo o parce que camarade nanga abala mwasi moko ya kitoko oyo anga penza azaka jour ni kama finga kofingaka mwasi na yo mais yo nde obalaki yango nde bayebisaka biso avant obala il faut kosambela osambeli eba tata nzambe akonfirme yo mwasi wana eskelema nde mwasi okobala so déjà tata nzambe akonfirme yo ya solo mwasi wana mpona ni bapesaka temps
ça ba étude exactement ko penza o penza papa ma kibangisa ngano toleka banzela nyoso wana pona ko ça ba étude ba comportement bi wa fiançailles autant on s'étudier ba comportement est-ce que oyo asa alingaka nini oyo pe alingaka nini oyo alingaka boité oyo alingaka oyo pe alingaka boité so boté déjà au confirmer déjà makambo wana oye na makambo wana oye bisi banani bakonzi ki papa maman na moni ke ngai na koli ne mama awa déjà na koki kozala na koki kozwa mwasi pona kovanda na libala ya solo réellement au confirmer mais yo au moni ke pesa nyonso wana pesa était pona olekisa ki yango mais après au bandi ko envier mwasi ya bato yango ndo mona pesa papa ki mangisa unge papa tel mama tel bakutala kila mama tel na papa tel bona boy place tel nini parce que nini mwasi obalaki na meto ça qui était ma bonne vérité. Quand il est apparence, n'est le monde qui apparence. Est-ce que réellement apparence dans mon thème a essayé réellement ça pour alors au bandit qu'on envier moi c'est camarade là moi c'est papa thème maman thème. Mon candidat ça peut dire surtout au kiko ça la ata biloko nyonso ko penza ya ndeko na wa za yango ko envier ngote eh oza kama mtu kama penza kitoko ya solo au kiko envier loko mo penza au kiko somba mais na ndenge ya mabete ya bien papa ma kimangisi so toza penza na bizairwa toza ba pagano kaka photo wa kozala to zongi la Tanzanie mibeko baza ko bisa biso 5 commandements oyo ya moto na moto ngai na yo eza moto na Nzambe te oyo eza moto na moto ya Nzambe ndenge to webisa kibino ba yebisi so ndenge nini koki ko respecter Nzambe ko yebisa ko landa opta Nzambe za ko senga onde tozaki nango na mokanda na biso ya mibeko oyo ya exode tokozala molai te toleki na mokanda na biso oyo totangaki mpona mokolo ya lelo mokanda na biso oyo totangaki ezalaki mokanda ya Jonas tozalaki molai na ndenge totangaki mokanda oyo Jonas azalaki nani et papa na ye azalaki nani baza kobisa so na mokanda ke papa ya Jonas azalaki Amitai Jonas ye azalaki moto oyo tata Nzambe apesaki mission ndenge nini tata Nzambe apesaki Jonas tata Nzambe amonaki réellement ke bato babande kosala masumu mabe elekaki mingi na Ninive nde ayebisi Jonas kende na Ninive yebisa bato wana parce que na ta wana bato bazaki na Genif wana Ninive pardon bazalaki bato penza babandeki ko boya ba prophète pe babandeki ta ko ba reconnaissance à Jésus-Christ ya nkolo Yesu babandeki ko reconnaître que nkolo Yesu za mwana Nzambe pe bato nyonso penza Nzambe babandeki ko tinda kuna na Ninive babandeki ko refule bango alors bango babandeki ko mikumisa ndenge bazali na wana baza wana nde tata Nzambe amonaki non mission oyo a choisir aponi na Jonas kende na Ninive kende ko prêcher kende ko teya bato wana babongwama batika bizalelo wana baza kosala wana sino soki batiki bizalelo wana ngai nakoboma nini Ninive wana nakopelisa Ninive wana moto Jonas ya solo ode tata Nzambe apesaki Jonas mpona kokende koteya na Ninive Jonas amitali na mokanda nde totangaki awa atali te non bato ya Ninive wana o bajuif baza kuna wana baza baennemi ya biso nga naza hébreu bato wana baza bajuif nga nakoki kokende kuna koteya bango koyebisa bango boye tika eteka tata Nzambe akolimisaka bango akosala bango mabe te azwi mokanda eyebisi biso ke Jonas a changé voyage na ye ake azwi bato aza kokende na Tarsis wana akotaki na bato na masuwa ya mai ndenge tata Nzambe amonaki réellement il fallait te amonisa kibonzambe na ye apinir baoyo penza bazalaki na mai na masuwa mai wana ayelisi mopepe moko penza ya mabe kutu ebande koningisa nini bato wana mai bato bazalaki na kati wana penza
o ba pilote penza ba conduire ka basu amai wana baza ko mi tuna ba question nini elingi ko sabo babandi ko sambela makasi babiki te eloko oyo ko ko sale mawa te soki eza problème moko penza eza la carte na biso awa tikete to ko découvrir yango ba ti wana babandika ko salaka ba enquête na mai wana basa ko sambela bango me nyonso wana eza ko simba te. Et après, babandi ko sala ba investigation ka kati wana masu. Batali bazo kende ko tuna ko sala ba recherche na bango wana. Ba se retrouver que pointe déjà et c'est tombé déjà na nani na Jonas. Ba recherche na bango. Batali Jonas mutu wango asa kolala kaka. Asa s'occuper te bato bazo sambela ye asa kolala. Kona nini yo za kolala? Mais mon peuple au paysan ezala na makasi yo zo koyoka ngote. Nde ba yebisi ke sambela nzambe na yo. Peut-être nzambe na yo wana akoki kolimbisa biso pe ko diminuer mon peuple to ko kotambola bien parce que boye to ko kotambola te to ko tika kaka wana nani na maya. Papa manki mangiste mukande za ko yebisa biso Jonas a se retrouvé à dire non ya solo. Makambo nyonso baza koloba wana tata nzambe apesaki nga mission nakende koyebisa bato oyo ya Ninive batika mabe oyo bazosala ndenge babande ko refule ko bengama basali ya tata nzambe baprofete mpe babande koboya mpe resistance ya nani reconnaissance ya nani ya nkolo Yesu ya solo nyonso wana nakimaki ezaki mission nakende na Ninive me nga na changer mission tata nzambe apesaki ngai na koti na masuwa oyo po na banda kokende na Tarsis nde yango wana na sengi bolibisi nde bato wana batuni alors biso tokosala na yo nini nde babale komituna yo oza nani obimi wapi mpe ekona oyo na nini ase justifie nga na dimi naza komona nga Jonas na dimi naza hébreu. Alors solution Jonas azwaki abiki bozwanga bobwaka nga na mai parce que moi makambo nyonso kosila so botiki nga te parce que nga nde tata nzambe aza kopiniri bino liboso ya nga parce que nga nde na désobéir ordre ya tata nzambe bato na batali ya solo tozwa ye bazwi Jonas babwaki na mai kobwaka ye na mai toyebi histoire très bien so tokiti na se na verset 2 wana tokoyebisa ndenge nini Jonas babwaki ke mwa mbisi moko ya munene azwi ye nde avandaki na mbisi na ndako ya nani na libumu mbisi wana et après nzambe ordonaki mbisi wana akoye kobwaka ye na bord peza po akwa kobima si je me trompe pas ça qui se dit à 3 jours na libumu nani ya mbisi wana nyonso elingi obakelo papa kimangise Jonas akendaki réellement na Ninive akikoyebisa bato wana abike ya solo tata nzambe atindaki ngai epa na bino ngande na boya ki abike makambo oza kosala eza mabe botika mabe sino nzambe akodétruire akopelisa mboka na bino akopelisa bino nyonso bakokufa. Et après bato mosusu basengaki bolimbisi bato mosusu batikaki mabe na bango et après nzambe asalaki abomaki Ninive te bato ya Ninive te pe a liberaki bango pe a pesaki bango moi chance lisusu ya kuvivre pona nini à travers mission atindaki mosali na ye Jonas. Papa mwa kimangiste lelo oyo eza histoire ya Jonas te eza histoire ya kimangiste tovande awa mission na biso batindaki biso tata na biso molimo mosantu apesaki biso mission tokende ko changer o bapagano bazala bandimi tokende ko teya mokili. Est-ce que mission nanga mission ya yo toza kosalela yango talaka ndenge tozali ba mission penza apesaki biso mission ya Jonas akomisaki malgré akimaki mais fin de fin nzambe ndenge azaka nzambe ya bolingo
alimbisaki ye alingaki aboma bato te na masuwa mai wana à travers Jonas, mais apesaki punition, apesaki ezaki nini o leçon, apesaki esaye akwesaki parce que na biso azaki na mai wana munene wana azwaki ye ezaki mwa punition Nzambe apesaki Jonas parce que il fallait akufa na mai mais mbisa ye a sauvé et après Nzambe a ordonné mission wana po akwa ko libérer Jonas akende ko sala ko accomplir mission oyo atindaki. Alors ngana yo ba mission ba pesa ki biso neto bi wana est-ce que to so sali nango bato mokili bazape ko zela biso grâce ya yo na ngai mabonde na biso mission na biso apesa ki liboso to so sambela te mokili ezui biso ne papa denge na loba bato mosusu so ba kera poto ndenge ezala groupe bato ba kera poto ba mosusu ba kozala na esengo ya mokili ba mosusu mokili ko zo bango mukika nde bakokanisa loba ngai nde bakosalela ngai. To se poser des questions. 3 catégories wana toza wapi oyo bazwi mokili ezwi bango oyo basepe na makambo ya mokili babiki biso tokomi deja na poto makambo nyonso totiki Nzambe asalisa biso tozaki na Afrique tokomi deja tososala makambo bola biso ou bien toza na groupe ya baoyo mpenza batikali catégoriquement mpona kosalela tata Nzambe. Papa Magimangisi makambo nyonso oyo bakotuna biso bakotuna biso mokolo ya suka ngai na yo tokozala juge liboso tata Nzambe. Moto mosusu ko juge bato biso aza te papa Daniel na te moto mpenza kozala wana. Tokotana Adam na Eve basalaki lisumu liboso tata Nzambe. Tata Nzambe apesi bango loi libeko bolia ba biloko nyonso oyo me mbuma oyo eza na kati wana bolia yango te. Me ndenge Satan azalaki mwa intelligent aki kokosa mama na biso mama Eve po akoyebisa kino te ndenge Nzambe apekisaki bino mbuma wana so bolie bino mpe kokozala Nzambe kokola Nzambe lokola ye nyonso wana bolimbisi wana basalaki mabe wana basengaki bolimbisi te. Papa Dangenda alobelaki biso ke basengaki bolimbisi te esuki wana te. Kayen abomi ndeko na ye Abel mpona nini offrande oyo mpenza ndeko na ye asalaki apesaki tata Nzambe. Et puis ntango abomi ndeko na ye Nzambe atuni ye ndeko na aza wapi yabi aza kozongisa ye eske ngai naza gardien ya ndeko na ngai lisumu wana basengaki yango te ezozela nani yo na ngai nde il faut bato mpenza tosengaki bolimbisi ya bandeko na biso wana. Nimérode ye mpe amir tali so totali Nimérode akozala petit fils ya Noé azaki mwana so je me trompe pas mwana Sam ye pa lingaki amitaisa atake azaye pa zanani azana mwa moto likolo asali au ville et puis asali tour babengaka tour de Babel batongi eloko ko bakoma na kuna likolo batalaki bango mpe baza Nzambe baséduire bato mpenza bazalaki wana na époque wana. Mais nyonso wana ezaki mabe kaka bato mpenza balingaki mpenza bo basenga bolimbisi ya bandeko na biso nyonso eza kaka nga na yo na nzela ya nini ya mabondeli. Tango tobondelaka tango tosengaka epa tata Nzambe toyebisa ye tata Nzambe limbisa biso à travers makambo mpenza bakoko na biso basalaki bato mpenza akala basalaki. Me nga na yo toza discret ba era apesaki biso ya mabondeli tozo kosalela yango te. Tose comparer na Jonas mosala bapesaki ye aboyi na nsima nde ase retrouve ake kosala yango. Tozala ta boyi zoka Jonas tozongela tata Nzambe. Nzambe alingi biso Nzambe alingi asala makambo mpenza ndenge alobaka mikolo nyonso oyo esali na nano te na mokili oyo ase. So totali bapriere oyo bapesaka biso tobanda koprie
okobonde est très efficace ngai na yo surtout premièrement papa Simon Kimbangu kobanda mosala na ye abandaki mosala le 6 avril 1921 so total réellement ba jour on est tombé un certain mercredi nde abandaki mosala so total lisusu nkolo Yesu kobanda mosala na ye ya koprêcher ya koteya ezalaki etombaki justement un certain mercredi mabondi so totali tango ya Moïse Nzambe ayebisaki mpona nini ayebisa bana Israeli babongisa biloko nyonso makambo oyo nyonso na mpoka kopenza kobima tango wana penza pa Nzambe alingaki salisa bango mpo konyokoma na bango biloko penza Moïse asangisaki ataki nani place moko na bana Israeli koyebisa bango ezalaki un certain mercredi so totali lisusu Abraham sacrifice ata Nzambe ayebisaki ye pesa mwana oyo Isaac comme un sacrifice ezalaki un certain mercredi so total mercredi wana penza eza kojouer rôle prière ngai na yo prière oyo penza mercredi esalemaka obie tozotikalaka bamama parce que bamama nde bazalaka prière bango ya mercredi biso apo eza vendredi papa maki bagesti to se rappeler Nzambe azaka Nzambe ya kanda ndenge amikumisaka soki Nzambe asiliki bomoi na biso penza eza mwa eloko moko penza na koyo batama mopepo bien maya komela liboso ya ye bato boni bakufa surtout ntango ya Noé bato bakufa kiti mais Nzambe atalaki te bao penza basalaki biloko penza kitoko atalaki wana te abomaki bato na mai bakufaki surtout ntango lisusu Sodome et Gomorrhe Nzambe abomaki bato papa maki magise eza soni pe pasi mingi si tile longa na yo toza kotika mabe na biso te po toka kosalela tata Nzambe alors ndenge balobaka mokandelo eyebisaka biso ekozala grincement des dents jour wana pasteur akozala te selo akozala te kenge akozala te papa dirigeant na biso akozala te korisa akozala te jour wana ekozala moto na moto akozala ye moko liboso tata Nzambe wana tokomituna bakotuna biso bakestion est-ce que na mokili oyo yo ovandaki na Nzambe yo ozalaki na olie na obanda kolia na Nzambe Nzambe eza komisa biso kino nazalaki na bino bopesenga biloko kolia bopesenga biloko kolata nyonso wana toza komona nyonso wana Nzambe eza kolobela biso mais tobongwa mite totika bizalela biso mabe te toza kaka na mabe na biso toza kaka kosalela pasi ekozala mingi mokolo wana tokozala molai te mpo nde mwa moke tozaki nango tika ete ekoka kotikela okombo misato abule okombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santo amen toboni. Montre Père qui est aussi et que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous pardonnons aussi à ceux qui sont offensés. Ne nous soumets pas à la tentation, car délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire. Amen.